Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, banana Zambé. Merci pour la bonne amour, paix, grâce aux ambassades de Bissou. Yako, Zalé Soussou, Nassé, à présence, Naye. La prière, Nabissou, attaque, à midi, à l'élo. Zambé, année, tout la manaye. Zambé, à pam, la manaye. Zambé, à Jalokoum. Pour la bolingo, paix, grâce au salé de Bissot. Merci pour la Jésus-Christ, Oyo. A salé de Bissot, Bolamo, Ebele. Zamba Pambola, Letisa Diembo. Zamba Pambola, Moutouazo réalisé, Makambonio, so Plamedi. Zamba Pambola, Bangonio, so. Zamba Pambola, Papa Nabissot, évangéliste, Monsieur Koutchou. Zamba Pambola, Banda na Nzambe nyoso. Isike zwani bino. Na prier na biso ya taki ya midi ya lilo. Nzamba zamba lam. Azabu lingo. Azaa makasi ya ba oyu baluka kaye. Bible lobi. Cherchez l'Eternel pendant qui se trouve. Toluka Nzambe na tango wazo mounana. Merci na bana Nzambe nyoso, bana ya Londres, bana ya Paris, bana ya Afrique du Sud, bana Belgique, partout ici que zwani bino, bien aimé, bana ya Angola, bana États-Unis, bana Canada, vraiment Nzambe a pambola bino, mama Jenny Sam na kati États-Unis Nzambe a pambola yo. Maman Ndama Pambola, Maman Colette Kalo, Ndama Pambola, Sergio, Ndama Pambola, Maman Fanny Mapasa, Ndama Pambola, Papa Orlando, Ndama Pambola, Papa Pichu Mayola, Ndama Pambola Bino, Ndama Pambola, Sœur Niclette, Ndama Pambola Bino Nyoso, vraiment vous êtes belé, vous connectez. Pour partager, pour aimer, partager à 10 personnes, partager à 20 personnes, partager à 30 personnes, partout. Où il y a des gens qui ont prié, sont allés partager. Il y a prié, il y a Mukola Lelo. Vraiment, Nzamba Pambola Bino, Nzamba Lola Azra Nabino, dans un moment favorable, Oyo, à Pessimiso, pour ma mingi ma koufi. Ba mingi ba beli, ba mingi ba zana mbeto hôpital, ba mingi ba zui grasse ote. Et moi, ke biso Nzambe, asale biso ngolo na ye. Nzambe asale biso bolamu na ye. Oyo, yako zana nase ya présence na ye. Yesu azo ye biso akouti ba yekoli, akouti Pierre. Na Jean, amatina marongomba balali. Première fois ye balali, deuxième fois ye balali. Troisième fois, la moussi bangwa ye balali. Alors, Pierre, pourquoi vous veillez ta inerte? Pourquoi vous veillez ta inerte? Ya prière. Afin que vous dans la tentée, na misala ya monde ténèbres, na misala ya diable. Ya yata inera pamba na présence en Nzambe. Et ça va très important. Et pas na Nzambe ta iner. Ce que vous avez maloba, na iner wana. Nzamba ko saloma kambo oye kombongisa vina yo mobimba na inera pamba nzamba ko saloma kambo abongisi vina yo kobanda na ajo zana ko ti ajo kufa na inera kana pamba soko veye vraiment nzamba pambo la bino bo aimer bo partager bo commenter eza très important tozo tanga lelo na mukanda na biso ya Marc chapitre 5 verset 25 Ndesika prière na biso ezali to zo côté ya moi muke moi exhortation na biso ya prière na biso attaque ya midi lelo to tanga ngona mukanda na Marc chapitre 5 verset 25 to tangi na kombo na Yesu. Or il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'il
possédée. Et elle avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en espérant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vient dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait, si je touche seulement, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guéri. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps, elle était guérie de son mal. 30. Jésus connut aussitôt en lui-même une force était sortie de lui. Et se retourna au milieu de la foule et dit, qui m'a touché mes vêtements? Ses disciples lui dira, tu vois la foule qui te presse et tu dis, qui m'a touché? Parole du Seigneur. Tobeteli malouana Nzambe, maboko makasi, Nzambe apambo la bino. Yaya, ma sœur, mon frère, ndeko mobali pe mwasi, elenge, yo moto zo souffrir na ba moma oyo, yo moto zo kome ma vie na lo yenge, yo moto zo ma vie tanto plito. Yaya, histoire oyo, esalema, lelo toko sabela na bato baza na foi. Bato bato matza foi na bango pa na Jésus Christ. Bato batale la kanzambe ata ba pasi ata minyoko. Malgré ba moma ya pasi e wumele pa na yo. Mais notre Jésus est capable. Miracle pesa maka na komba mutu mususu te. Miracle pesa maka dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Yen azali racine ya délivrance. Azali racine ya délivrance. Yamokil mobimba. Eza la bandoki. Eza la ba sorcier. Eza la satan. Eza la ba démon. Eza la ba envoyé ya satana. Mouta simi délivrance. Mouta zali racine à délivrance. C'est le nom de Jésus Christ. Eza moutou moussou souté. Ba kosa yote. Eza ki mamouté. Eza maomete. Eza taondate. Eza branam te. Na zongeli eza branam te. Po bande kona biso. Ya meba ya ba message. Ya branam. Ba zwaka kumba Jésus Christ. Na seme kumba branam tombo mwa. Bande kona wana plito. Ba kumona kan zambe te. Soki ba sosoli te. To defana kumba Jésus Christ. Jésus Christ a koufa 3 jours na sa mabele a sekwa. Me bande kona wana kopenda kate. E baza prema bandoki. Po nanda baza bandoki. Kombo ya Jésus Christ batanga ngote. Muso zolo ba jeme Branham ke ko na ninga ka Branham ko le ka Yesu. Makamba lo ba ke pesa nga pas. Muso zolo te na chera le bi Branham azali cheme la vie et la vérité. Tala ignorance abato. Muta zali cheme, muta zali vie, muta zali vérité, c'est le nom de Jésus Christ. Branham a koufa na liwa accident. Mais Jésus Christ a koufa na liwa accident. Jésus Christ est tangama akose kwa 3 jours. Bande ko ba soki bato bato landa biso. Soko za lande ko sambela na église ou ya ba message. Ba vegla bango. Ba vegla bango. Pire me. Comment vous êtes pesa mi biso? Moi na moi so bibe le bi. Moi na moi so oyo. Abandonné qu'on coulait Makila, Makila a coulé pendant 12 ans. Alors coulé, il a coulé Makila est en Rakaka, Makila est en Rakaka, Makila est en Rakaka 12 ans. Makila a perdu Makila pendant 12 ans. Donc dans 12 ans, on a évité ce que pendant la Ajnine.
bon, n'habitez sur le banana agile. Donc, vous avez moi, 12 ans, ma quillette en a cahier. 3 jours après, ma maman va dans la période, n'a pas moi 3 jours. Mais ma combat mal à l'aise. Mais Moutoyo, 12 ans, et Kourma ma quillette en a cac. Bible le pi. Moi, la motion Oyo a dépensé ma mombo. A dépensé ma mombo. A kené comme moi, ma médecin. Il y a plusieurs. Ma anal, ma ton, ma tanga, vraiment, d'autres à moutou. Que moutou, ce qui n'a qu'est pas na yé, n'a une solution. Moutou, yo, oye, yé, kola, n'a mi chopé, si ke vandaka. Yé, mouta, yé, bi même, n'a ba re, si ke zalaka. Ma docteur, oye, ba traité, moi, la motion yo. Bible le pi, moi, la motion yo, a dépensé, ma mombo, na ba médecin, mais aucun soulagement. Aucun soulagement. 12 ans. Aucun soulagement. Or, il y avait une femme, voilà, dans 25, atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Perte de sang 12 ans. Souffrance dans souffrance. Complication dans complication. Asimba a raison simbate, amela aspirine, amela kinine, akende pas ma docteur, akende pas bato batalaka, akende partout, azalaka na mbongo. Mais lika na yezalaki na mbongo na ngande na kopika. Yaya mbongo biki sakate, mbongo biki sakate. Combien de personnes, ba ote mwona ka awa na kisasa, azalaki na mbongo ebele, mais azal malade. A m'a dit pas vu à quel Suisse, à quel Mboka où il va vous traiter, à quel Inde, et c'est qu'il y a un docteur Bazali, et c'est qu'il y a un hôpital à propre Zali, mais Moutouana Zongi Koli, Moumou et Tikali, Mandak et Tikali. Communiquez à la famille que Moutouana, n'est pas qu'il y a un matin vieux, qu'on a la haine et simbité. Mais qu'on a ma médecin, mon hôpital à Kito Kouzali, mais Moumou et Biki si était, à m'a dit pas vieux. Na azo peba, me akomi kuna azongi koli na kisasa. Bako tiye na serke, ya 1 metre demi. Bako tiye na serke, ya 2 metre. Ma yako zonga wa, bakuniye. Mbongo biki siyete. Mwana maso yo a depasa ba mbongo. Mwana maso yo a mona ba medese ndenge na ndenge. Me, bibi lobi, aucun soulagement. Mbongo biki sa mwana mwa sote. Ya yomona yomona yomita kaba na nzambe. Atoza na mbongo. Yoka kama loba nzambe. Atoza na mwaye. Atoza na mwaye ma deplasman. Nyo nzamba pesi yo. Na mwoma wana. Luka kape nzambe za la pe mwoninga malam. Na mbongo na yo wana. Luka kape nzambe za la mwoninga na malam. Na tango bisembo. Na tango zo deplase. Na tango zo mwaye ya kodeplase. Ya kumata mafyo. Asosya ka nzambe na mbongo na yo. Asuja kanza mbele mafere na yo. Na mbonga makambo yo simba. Kwa nindaneta makambo kata nindo mbele wa sosye nzambu. Na 26 alobi. Elle avait beaucoup souffert. Entre les mains de plusieurs médecins. Mwana moso yo a souffrir. Na maboko ya maminga ngebele. Na maboko ya maminga ngebele. Elle avait dépensé tout ce que elle possédait. A dépensé au yonyo chazala ki nango na maboko na ye. A dépensé ba mbongo. A dépensé ba mituka nako teka na mapango teka. Mais elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Alors, soulagement mon côté. Munga na mokote pesa lo biko na vi na ye. E loko mokote ya riko pesa kese mokote. E riko suraje ye. E kata imoraji ya makila na ye. Surajima mokote zaraki. Me. Ete ale plito. An espirant. Bime lo bi tango zo depanse ba mbongo wana.
malade déjà qu'on s'aggraver ma kilezo kita kana de ko kita soka ke ko mona meme desse oyo medesse oyo akotisi tonga medesse oyo sali kitage ake ko tumbu la makila malade badi ko s'aggraver ma kile badi ko bakisama oyo ake sali touché boye ba makilezo bi mana ndenge ni njoka nene atali asali touché wala makile badi ko bakisama lisusu nakate mwana mwasoyo et bandi ko bima lisusu donc et komi plus pire par rapport ne zalaki mais azalaki na mbo azalaki na moyen ba déplacement ya ko mwana ba medese ya ko kene ko sala ye ko kene kontrole nzoto na ye aye me loko ni nezo lingate ko kata makila nzoto na ye mais soulagement mo kote zalaki soulagement mo kote zalaki ma kile zoko kitaka kako kitaka kako kitaka kako kitaka e zoko se grave ato zana mbongo lukaka yesu ato makabolo simbate lukaka yesu ato vina yo ezo tabula tembu tembu lukaka yesu probleme na yo mwana mwasho kutu 12 ans mwana mwasho 12 ans ya souffrance azu meme solution te me yo tanto inane ya mboy tanto 10 ans ya mboy tanto un mois y a moins de plus qu'un temps souffrance. Se confie pas Jésus Christ. Lukandambe na lolenge nyoso. Lukandambe ba façon nyoso na ba forme nyoso. Soko lukien na ba jeune prière à moralité. Lukaye même na ton na se. Soko lukien na ton na se moralité. Lukaye na ba zamba. Lukaye même na ba tout na ba zamba moralité. Lukaye même na ba façon nyoso. Zamba zara ba forme le bela ko lukaye. Nzambazar ba formule belé ya ko lukaye mais moi na moi seul a lukan na ba formule nyoso ba médecin nyoso o ya mboka ba tanda ba njota ba to mais soulagement exacté mais na verset de la bible verset dans la bible ayant entendu parler de Jésus ah na linga kombo bakasi na linga kombo Jésus Christ bakasi aza moninga malamu muto ya kambo laka tango yuki mazo kolombe la komba yesu mwana mwaso ya vanda ki tango mwari kolombe la komba jesu kriste ayuka na mato ina yeke yesu azo leka yesu azo ya yuke bela bato e ya entendi parle de jesu e el vien dan la foule par derrière moi la moso tanga yoku bazolo bela yesu a moni pe yesu azo leka bible lobi a telemi a ye na kata fou na sima sima na sima sima pona epoke ya kala na epoke ya kala soki mwana mwasi bata lepre babane ko tia bango a quarantaine soki bata maladi neti a boye abane ko vanda na batute bata malade neti kumana mwasho azali 12 ans na tango ya kala na tango ya Moïse na tango ya po wane kusala mingi balua mwana mwasho yo azalaki mosika azalaki pembe na batute kom donc azalaki na malade moko neti eko ko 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 zwape batu mususu me mwana mwasho ya milomili ye mwako ate fwa alabina tele makana makolanda batu na sima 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 malgré na tout pas fou loyo lokola ba yebinga penza te bato mosu ba yebinga moko moko so moninga ba kopeke sanga menga na tele bakana sima bato na ba kolanda yeso yo na ba koluka njambo yo ache fua lelo na la media ta ke lelo to sabla na bato fua bato ya bato bazana kondima bato ba matisi fua na bango pa Jésus Christ bango nde bakozwa miracle bango nde loboko na nzambe kosembola na bavina bango bango nde bakozwa bango nde bakoposede bango nde nzambe akokambola bango nde nzambe akokata ba imoraji ya vina bango imoraji ya vina oyo lelo ekokozala nini ekokozala souffrance ekokozala pauvreté imoraji ya vina lelo ekokozala nini kozanga libala kozanga stabilité
continuer. Makabazo simbate. Imoralité vient dans le logo zananin. Baninga bazo mata yo matakate. Baninga bazo kuar, baninga yo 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 bazo kuarte. Baninga bazo palpe yo yo palpete. Yo yo waga rasango. Ke moninga sombi, moninga saliboye, moninga voyage. Imoralité a vie na yo. Yo moko yebi imoralité a vie na yo. Soki mwana mwaso ya tango na Bible, imoralité katana. Yo po yebi imoralité ne nazo lezo tere na vie na yo. Oye nine tere meli yo, peut-être bando ka quartier, peut-être bando ka kota mo tata, peut-être bando ka kota mama na yo. Bangonde batye, bayo ko tele misa imoralité na vie na yo. Ba maladie incurable. E wo sa la pe imoralité et tere na vie na yo. Makambo moye simbe jate. Makambo moye ne marche na fina yo ezate. Ba limitation na pia na salaire. Ba ninga bazo matango ba salaire na ba compagnie. Mais yo, otele makaka na $200. Otele makaka na $300,000. Salaire matakate me mutaye simba na compagnie. Akumi konzwa 5,000. Eko da la pe imoraji. Si tu crois, il y a des gens Marie, si tu crois, Marie, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Comment Jésus est un miracle? Comment Jésus-Christ est une puissance? Et l'ombre de la Kabamoula, et quand tu as une hémorragie, et quand tu as une souffrance, et l'ombre de la Kabatouna Nigé, il n'y a pas si. Et l'ombre de la malade incurable. C'est le nom de Jésus-Christ. C'est le nom de Jésus. Où est la puissance? Et la vie na yo na milieu de l'eau. Et l'ombre la souffrance na vie na yo. Et l'ombre la mignon qu'on a vie na yo. Et quand t'as l'hémorragie la vie na yo. Ce que j'en dis ma message, midi à l'eau, c'est possible pour te d'abord la salle la yo. A quoi salle la yo? Pour qu'on voit le miracle ya. Jésus Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Bible le dit. Elle touchait son vêtement. Bible le dit. Dans ma télé, dans ma foule, a pas dit qu'on tambola. Aïe, qu'on simba et l'amba Jésus-Christ. Il y a simba combat Yesu. Et l'amba Yesu, on a aussi besoin d'un milieu tant qu'elle est là. Et là, comme on a yé. Comme on a yé, Yeshua a capté. Comme Jésus-Christ est choué, le nom de Jésus-Christ est même malade, et la même moutre en kunda, et la même la terre passe, et la visite moutre même moto, à ta matière point la vie na yo, son côté kaka est liqué par na yé, yé pas que combat yé sous massia, et qu'on a na yo, na tango ma peso comme na yo, simba le nom de Jésus, mon amour, ça simba qui est l'amba yé. Mais yon a milité que le Simba Komboya, Jésus-Christ de Nazareth, le faisait des miracles. Moto Fongola Kabanzela, Moto yo, Akwesha Kabangoliath. Na 28 elle a dit, car elle disait, yé moko mwana mwasho amilobeni. Mwana mwasho amilobeni yé moko. Na 28, car elle disait, si je puis seulement toucher ces vêtements, je serai guéri. Moi, la moisson, yo, fana yé mati. Kondi mara yé mati, le bus, soki la simbi, la mana yé. Na kopika. Na zolo bela la maman moko. Na zolo bela la sœur moko. Na zolo bela la papa moko. Yo moutou la nangai. Soki yo simbi gana komba Jésus Christ, lelo, l'obité. N'a pas quoi te, kaka na midi attaque lelo. So que si mi gana komba Jésus Christ, o konta la sauve, o kombi ki sa mana maladie kirab, o kombi ki sa mana na vie estabilité, o kombi ki sa mana vie akonzana, o kombi ki sa mana vie makabouluka pendant longtemps, na midi attaque lelo. So que si mi le nom de Jésus, e kokambo la yo, mwana mwoso a mati si fwa, alobi si seulement. Na keko simba kake lamba na ye. Na kompika.
na maladie waza nango 12 ans ya souffrance 12 ans ya minyoko 29 à l'obibwe bibe l'obi au même instant la plaque de sang s'arrêta bibe l'obi na kaka na ngonga wana tango simbe lamba Yesu makila wa esala 12 ans makila wa waminga na balembana makila wa wamedese balembana bopita la quartier lembana baloba na pesa yo kombo kobika te kokufa lobi bibe l'obi tango simbe naka na ngonga wana makile katani ya imoraji na mide peke lelo eko kata na vina yo amilomeli ye moko tango simbi makambo changer au même instant la perte de sang s'arrêta na ngonga wana kaka lelo na mide peke lelo lobite lobite na lobi lorazo ngeli lobite kaka lelo Sokoza na foi nzamba lola kokota makamba vina yo. Sokoza na foi nzamba lola kolongola yo na via mabera via kindumba. Oyo babujisu. Soka sale kindumba te. Akobela fever. Babujisu ba yibite. On dirait soka yibite pendant la journée. Babujisu soka yibite azomo on dirait à ça le côté. Bah monsieur soka couché na mobilité. Et vous allez payer mon argent fin ayo. Na mon colomboko, à tout on dirait à cause de la fièvre na pourquoi. Bah monsieur soka cosité. Yaya soka cosité à tout mon que à couper mon colouane. Bah monsieur soka tongité et vous allez payer mon argent où il est où est où est où est quand on a fin ayo. Bah monsieur soka à ce qui vous doutez, à tout mon habileté, et vous aurez immoralisé dans ma vie, yo. Bible le but, dans le même instant, la perte de sang s'arrêta. Dans mon moment, ma kile katani, ma kile katani, moi, je suis une guérison, je suis un miracle en Zam, il y a un miracle en Zam. Il y a un miracle en puissance et en Jésus-Christ. Il y a un miracle dans pourquoi midi est tel est l'eau. Il y a un miracle dans midi est tel est l'eau. Dans le monde, on a partagé la vie. Mais il y a des cas avec hémorragie nyonso. On est là pendant 10 ans. On est là pendant une année. On est là pendant un mois. On est là pendant 2 ans. On est là pendant 14 mois. On est là pendant 3 ans. Il y a souffrance. Et si la cathé. Quoi seulement Seigneur? Quoi seulement Seigneur? Ndimela Yesu Masia. Azana bombo. Ndimela Jésus Christ. Azana bombo. Et elle sentit, quand elle avait 9, elle sentit dans son corps, elle était guérie de son mal. Tango, à ce moment qu'elle en bat Yesu. Ayoki changement côté dans d'autres naïe. Amoni d'autres naïe n'enge zalakana n'enge komi. Changement côté kaka na ngonga wana. Miracle salemi. Kombo moko te pese me libiso ya ya. Kombo ouye zana puissance. Kombo ouye bimisakaba sekwe. Kombo ouye bimisakaba ouye bakufa. Kombo ouye bimisakaba kambo. Elati n'yota mutu. Kombo ye lati sakamoto kombo ye musala. Kombo Jésus Christ. Ego ko lati sa yo musala. Oyo zalaki na ngote. Ego ko lati ma titre. Honoriko zalaki na ngote. Ego ko lati ma titre onne. Kombo Jésus Christ. Ozalaki ko la muki mabola. Omo lati to kombo la poko wa babariko peso bonne. Eza na kombo Jésus Christ. Ozalaki mutute. Tina tina te. Mais combo yo et là tu si yo ba honneur ba te comme quatre ba sali ba te comme ko respecter yo combo yo soto si bien mo on la muka ki na loko te nzamba ko tona ba relation c'est le nom de Jésus Christ
kombo ya lembo la Gashon. Ego kombo sa yon mutu mounene. A la sego. Kombo ya lote ya yo. Ega kombo ya mena gamba relasyon. Ya kitoko. Petit gali ya libela. C'est le nom de Jésus Christ. C'est le nom de Jésus Christ. Abiki a senti katinaye makambo salemi. Nzambalo la tango liye. Nzambalo la sale liye. Tiens. Jésus connu en citant à lui-même une force était sortie de lui. Yesu a comme même Yesu a senti. Même Yesu a senti que mutumo kwa simbiye nguya parti un parti nguya et bimi Yesu yemo pe senti mwana maso pe sika zala ki a senti ke maladi ho esini yeya so ki nzamba tande lo boke pa na yo il faut sentir amo ke nzambe da simbingai nzambe da kote lingai nzambe da mtakango lingai nzambe nda muta sali keda mwona pikama nzambe nzela oyo fongo melinga ya nzela nzambe nda muta sali keda nzela oyo ya fongo melangai pune loko telo na sali makambo yiku melinga ilelo ezanga nzambe nda muta sali po makambo yo yiku melanga makambo malambo ilati joto langai akufa lobi wa peso kombo ezanga patumususu wakenda na hospital batali gravita malalina yo baminga wabalobite biso tokokate bozo mga na ye ndaku bozo mga na ye ndaku mga nukotani la ye petetre dan un mwa ba asolui na mwoku ya fami alebi biso esika mo pende mbongo na bino na hospital bozo mga na ndaku baka wane kuma kebele baminga wabasuki mayele sili mesika mayele minga ngezo suka ya Jezi Kriste nde bandaka ya Yesu nde bandaka ya sika wa mi baba mayela baya ya yabatamo kilezo suka ya Yesu nde bandi batu walobe kukufa lobi me Yesu masia zolo makoto epa na ye na ngapu na ye oko kufa te oko muna mwola muna nzang oto vivre anko eza na batu mususu bato talo na pema famille talo na pema lobe ya famille fami bazwi baso sa la programme deja baso bi serke bayo kotuna deja batoyo na ba pompe funèbre bayo kotuna ke serke combien me bazo talo na pe masuka na beta mbeto hospital na ndaku bazo ngisho na ndaku ya yala bakambu nyoso na vi na yo ili fo bato balongola ka ba point na vi na yo soki bato bakomi na niveau kolongola ba point na vi na yo. Et ça très important. Na yemi sakaba na nzambe mingi. Muta tiaka point na vie na yo te. Muta koko tia point na vie na yo ezali Yesu. Na nzambe bamonde ba yemi point. Bamonde ba yemi vie ya moto. Muta yemi te. Oye kwa yalo mi po na yo. Muta yemi te makamri yo kome na yo. Danzin semen. Muta yemi te makamri yo kome na yo. Leona po kwa. Me Jezi Krist a yemi yango. Ata bandoki ba yebite bakabo Yesu azobong sapona yo yango yebisa kaba na nzambe mutate point na vie na yo te soki mutateli milio na maloba yo pe zongisele na maloba ndoki abangaka maloba declaration soki mutayebisa yo kobonga te yo yebisa ye maloba na yo wana ezongela moko nga na kobonga dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Nani wazo tele mela yo? Nani wazo hama bepo na yo? Mutako tia pwe na vi ya moto zaka ka nzambe. Soki nzamba tia pwe na vi na yo aburu pia. Me mutako kilite ndoki moko te. Tata moko te. Mwana mwa soyo 12 ans. Baminga mwa tia pwe na vi na ye. Abi 12 ans wazo sena gali wa. Ba yebi se se raliwa. Loko la biso minga nga to lembani yango. Sa ve dire zanaga nzambe ne kosele intervasyon.
mwana mwoso yo abiki miracle na zao mwana mwoso yo abiki gwa na zao amona nzambe bona misu yebo kwa sentir ke muto na simbi aza muto ba simba kate moto na simbi excusez moto na simbi aza n'importe qui te na simbi moto aza na nguya moto aza na puissance yo kanisi na epoko ba pasteur bazala ki te ba pasteur ba prophète bazala ki mais ayeko simba ye moko asimbi Jésus Christ lui-même miracle salami na vie na ye miracle sabi na vie na ye nzamba kangoli Yesu a reconnaître yemo ke une partie à puissance une partie à force à puissance et bimé pa na ye et se retourna au milieu de la foule on a 30 il dit qui m'a touché qui m'a touché mes vêtements Nana simbi lamba nanga. Yesu yenu ka sentir ke nguya moko bimeka tina ye. Qui m'a touché? Nana simbi lamba nanga. Ses disciples lui dirent: voici la foule qui était pressée et tu dis qui m'a touché? Ba disciples lui disent: et bela foule baza awa. Nani simbio et elle regardait autour de lui pour voir ce qui avait fait cela. Yesu atali pembeni na ye pembeni na ye atali nani oyo asali makambo ya simbinga ni lamba. La femme frayée 33 la femme effrayé et tremblante moi si abadi ko lenga abangi pe abadi ko lenga ça c'est celui qui était passé en elle ye mouka biyebi ke ngane na simbe lamba na ye ngane na simbe lamba na ye aye mbango ye kukwe na makolo ya Yesu tamo Yesu a telemi tamo Yesu a senti tanga mwana biki Yesu atuni mutuna mwana maso yemba kwa yekwe na makola Yesu ayekwe na makola Yesu Yesu ayebisiye mafi ayebisiye me Jesu lui di mafi ta foi ta sauve parole du Seigneur va en paix tobe yon manzana mwoko makasi. Le bel amen a bien. Alors bien, moi na moi si, quand il m'a yo biki si yo, y a y a tant de problèmes dans sim batte na vie na yo, tant de macambes dans sim batte na vie na yo. Matisse ka foi. Attends moi macambes matte le col la montagne. Attends moi macambes matte le col la mangengenge. Attends moi macambes dans y a le matte le col la mbonge ne balé. Simba ka komba Jésus Christ de Nazareth. Komba ya puissance. Komba miracle. Tolingi to sambela bien aimé. Tolingi to sambela to invoke Jésus Christ. Tolingi to pambo la nzamba lola. Tolingi to invoke le nom de Jésus. Nzambo ya zana makoki. Nzambo ya lola kason. Nzambo ya kausaka ba imoraji lelo la na midi atake ya lelo nzamba lola kwa sale la yo nzamba lola kota makamba vina yo yawe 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 papa na mboza ni zambe yawe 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 Papa Nangosa Oh Yawe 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 Aira Tato Likongo Na Yo Yawe Yawe Yawe
Baina kumi sikombo na yo Yawe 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 Papa nangosa Yemana womo inanga Seyo Yesu Masia Nalibota nanga Seyo mwana nanzame Natale liyo Yesu elonga nanga Natale liyo Yesu bikamwa nanga Oe na juna lelo Seyo Yesu Masia Nambomo inanga Seyo mwana nanzame Natale liyo Yesu elonga nanga Natale liyo Yesu bikamwa nanga Ona libota nanga Seyo Yesu Masia Nambomo inanga Seyo mwana nanzame Natale liyo Yesu bikamwa nanga Natale liyo Yesu elonga nanga Yeba nambomo inanga Seyo Yesu Masia Nalibota nanga Seyo mwana nanzame Natale liyo Yesu elonga nanga Natale liyo Yesu bikamwa nanga Bandako pambo lanza Bandako netro le roi de roi Kumisaye le tout puissant Azama lam Na midi atake lelo A pambo la maraye To pambo inzambe to roda lelo Yawe na pambo yo Yawe na kumisi yo Yawe na neto liyo O pambo la ma O neto la ma O kumba manayo Zamba lola Zamba vote mama lam Na kumisi yo Le tout puissant Zamba lola O pambo ma O pambo ma O pambo ma Yawe Pambo mana yo Pambo mana yo Na pambo yo Le roi de roi Na pambo yo Le tout puissant Na pambo yo Zamba lola Na pambo yo Le roi de roi Na pambo yo Mosali bikamwa Na pambo yo Yesu O pambo ma O pambo ma O pambo ma O pambo ma Na komisye papa O zamba la O zamba lingo O zamba kas Na neto liyo Yawe zamba lola Pambwa mana yo Neto la mana yo Kumisa mana yo Yawe yo pambwa ma Yawe yo neto la ma Yesu mosusu azate Lokola yana sena mokilo Zamba lola Pambwa mana yo Neto la mana yo Le roi de roi Yesu masia Zamba lola Yesu Yo pambwa ma Na pambwa lulo O zamba la O zamba la O zamba la O zamba la Au nom de Jésus Christ, bien aimé, aux enseignes de ma bolim, c'est pas dans ça. Le man zamba yo que le mawa, na prière à tête à l'élo, zamba limbi sa vina yo, zamba yo kama waneta molina yo, mawana yena vina yo, yaya yo kama wa, bibe le bilo samba motomasumu, et zaramakena mato yanzam, bibe le bilo sous venez vous tous qui êtes fatigués et chargés. Na nzambe na kopesa bina bopem Loba ya nzambe Na ye na kofinga na ngai Na ye na kotonga na ngai Na ye na kochola na ngai Epana yo Yo kila ngama watebele nzambe tulipale lo Yawe yo kama wa Yawe yo kama wa Yawe sopa mawana yo Mawana yo na fina ngai Mawana yo na wumo ina ngai Mawana yo nzambe alona Yo kila ngama wa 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 Mawana yo papa Mawana yole roi de roi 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 Yesu sopa mawa Yesu sopa mawa Yesu sopa mawa Yesu sopa mawa Mawana yo papa Mawana yole roi de roi Mawana yo zambalola Mawana yo papa Na vina ngai Na bobo ina ngai Yesu Sopu sopa mawa Yawe sopa mawa Na kindumba Na kohiba Na kofinga Yesu Yepela nga mawana yo Mawana yo sopana Na midi atake alelo Mawana yo sopana Na midi atake alelo Mawana yo sopana Na midi atake alelo Yesu sopa mawa Yesu yoka mawa
na bandeko na ngai na libota na ngai yawe ba wana yo yeso panam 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 na midata kelelo ba wana yeso panam na midata kelelo ba wana yeso panam na midata kelelo ba wana yeso panam ma midata kelelo ba wana yeso panam Yesu sopa mawa, netamboli nandai, nalibota na yo, nalibota nandai, Yesu masia, nandapu nandai, namosara nandai, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, Yesu sopa mawana yo, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, sopa mawa, sopa mawa, sopa mawa, mawana yo papa, mawana yo Yesu. Mawana yo papa, mawana yeso panam, onote Jésus Christ, mawana nzambe so panam, nzamba yo keri yo mawa, na prayer attack ya midi lilo, nzamba yo keri yo mawa, alimbisi vina yo, nzamba lola, alomboli yo, mawana ye li korona ye, odo senga le sang de Jésus, le sang de sanctification, le sang de purification et purifier vinayo okoma peto nzamba jung c'est tant d'état original na vinayo na prière attaque à milieu de makila mwana mpate yeso kwa vina to boli nzamba to balelo makila mwana mpate makila na yo papa makila na yo le roi de roi makila na yo yesu masia makila na yo makila mwana mpate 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 yeso kula vina ndai yeso kula vina ndai na sokola mam na nzela makila makila na yo makila mwana mpate makila mwana mpate sokola vina ndai yesu purifie ndai yesu masia ndamba lola yawe makila na yo makila na yo makila mwana mpate makila na yo makila na yo makila na yo makila na yo makila mwana mpate yeso kula vina ndai yeso kula bomori na ndai yeso kula bomote na ndai yeso kula amko esprit na ndai na midia tete alelo makila mwana mpate sokola vina ndai tokola vina ndai sokola bomori na ndai na kombo la yesu masia onote odo senga le sang de Jésus elongola semence nyonso ekota yo na ndoto na yo ba semence nyonso ekota ba hemorragie na vina yo ba semence ekota ba hemorragie na vina yo na libota na ndaku na yo na musala na yo ba semence ekota na nzela bilialia na nzela biloko kolia na nzela bilamba kolata ba kado ekota hemorragie na vina yo vina yo etabu la kabiente nanzela ba rapport sexuel nanzela ba bise nanzela ya ba suki kwa sana bechange ya ba suki ya ba kabelo omu ninga lati ya lati ya presio njonga neza na semase kota e bloka e kota nini imoraji na vina yo ozo senga makila mwana mpate elu mwana ba semase yo se kota na njoto na yo na mapapa na bilamba o aza moninga na ngai kolatisa na bilamba njonga ne kota semasi moko na vina yo loba na nzambe makila na yo makila mwana mpate mamususu tuba komati na nivo ya kolatisa na basuvetma semasi oyo mtu wana yo yo lati na basuvetma oyeme tadamu na yete ekota semase blokama kama vina yo ekota imoraji na vina yo bonde na zambi kasema makila mwana pate makila na yo papa makila na yo papa elongo la semase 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 wewe kota na vina ndai elongo la semase wewe kota na roho ina ndai elongo la semase wewe kota na vina ndai Yesu makila na yo makila mwana nzambe makila mwana mpate le sang de Jésus le sang de l'agneau makila na yo makila mwana mpate lelo la semence oyo kota na vina ngai na bila bako lata Yesu masia na bila bako lia na bakado na basuki evanda na muno kona ngai evanda na ndoto na ngai evanda na maboko na ngai evanda na libumu na ngai evanda na malogo na ngai semence yoso ya kindoke makila
nyosha kindoke elongwa makira na yo makira bwana mpate kaka ndenga na gobeka maboko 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 elongwa na semas elongwa na semas elongwa na semas elongwa na semas ya kindoke ya mode tener ya mode vigile et écoute la vie ya molili et bloka vina ngai écoute hémorragie na vina ngai na bobo ina ngai semas ya kindoke semas ya molili et longwa na midi kaki ya lelo semas ya kindoke et longwa onode Jésus Christ nzamba pambola yo lobela nga mena me nzamba pambola yo bien aimé haha bien aimé ono senga molimo satu na zao apela moto na vina yo molimo satu na nzamba pela moto na vina nga na midia kaka lelo na pela moto na koma mutu mususu pelisa na moto molimo satu na nzamba pela moto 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 na pela kaka lelo na pela moto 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 molimo pela moto pela moto pela moto pela moto pela moto na midia lelo na pela moto na midia lelo na pela moto beta maboko bele ko pelisa moto pela moto pela moto pela moto pela moto molimo sato na nzamba na pela moto na midia tete lelo na pela moto na midia tete lelo na pela moto na midia tete lelo na pela moto moto e pela na vina ngai na bobo ina ngai Yesu pelisa na moto pelisa na moto na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus Christ bien aimé toujours qu'on attaque toujours toujours qu'on mate la prière moi la moi seul 12 ans t'as pas dit si on va attaquer 12 ans ma kilette en akaka ma kilette en akaka bible le pire aucun soulagement azo soulagement te il a dépensé beaucoup d'argent entre les mains de plusieurs médecins a bébé simbombo le pico exacté ozo bête maboko ozo bête kokata ba hémorragie nyonso na vina yo ba hémorragie souffrance ba hémorragie kozanga musala ba hémorragie ya maladie incurable ozo bête kabuta kondrita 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 na kati ba hémorragie na kati ba hémorragie nyonso la mode tenez na bomo inangai ba hémorragie oye blokavian oye tota na vina ngai na beti maboko eta maboko banda kokata ba hémorragie nyonso oye komplika vina yo na midia kati ya lelo ba hémorragie souffrance ya nanadi ya nyonso mode tenez ekatana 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 na midia kati ya lelo ba hémorragie nyonso oye bloka ngai ya souffrance ya maladie incurable ya mode tenez ba hémorragie nyonso ozo mema ngai na liwa na kombo na yesu ekatana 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 hémorragie souffrance na vina ngai na bobo ina ngai katana pela moto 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 na midia kaka lelo moto pela na hémorragie nyonso oye kota na vina ngai oye bloka vina ngai oye pona mo vina ngai na matate na bongate onode Jésus Christ ba hémorragie nyonso ya malade oye kanga vina yo ba hémorragie nyonso oye lingaka te o avanse oye ezongisaka yo nsima ozokende kobeta epela moto ozobeta maboko ozobombarde yango na ba arme spirituele ya nzambe ba hémorragie nyonso wana ezozala bombarde na priere ata
na minduki ya lola na ba arme spirituel ya nzambe ya lola pela moto e pela moto e pela moto e pela moto e pela moto ba imorajini yosho ya malade ya souffrance na bombardamo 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 na bayana ya lola eza na bombarde eza na bombarde moto ezika na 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 moto beta maboko beta maboko bandako ziki sango bandako pleisa mo moto epele na moto epele na moto epele na moto onode Jésus Christ yaya ma soeur mon frère mon amour soyo balonele sema semoraji ekata na kate alela lela lela azo solution te eloko nini balona na vie na yo balona nini na vie na yo banako pikola ngo odo pikola nyo balona mwana mwoso baye balonela ye imoraji po ebo maye ya yasuki yesu ayaka te na vie mwana mwoso ne mwana mwoso baneko tendrega liwa odo kata odo pikola sema semo balona ya malade de pauvreté na vie na yo to baneko pikola ngo na baneko pikola ngo na baneko pikola ngo na baneko pikola ngo sema sinyoso ya mbole tele sema so balona na vie na ngai na bobo ina ngai yesu na pikoli na pikoli sema ya kindoki sema ya molili oye balona na vie na ngai na bobo ina ngai epi kwa ma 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 na mija tete lelo na pikoli yango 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 au nom de Jésus Christ epi kwa ma epi kwa ma epi kwa ma o balona na vie na ngai na bobo ina ngai na pikoli yango na vie na ngai na pikoli yango na bobo ina ngai na pikoli yango na priere teke lelo nyose bon de tener na kobra Yesu au nom de Jésus Christ et puis quoi mi na priere teke lelo et puis quoi mi na priere teke lelo Bible le dit il a dépensé beaucoup d'argent dans la main de plusieurs médecins yaya ozo bon ozo boya ma dépense inutile la vie na yo ozo boya ma dépense yaba ya inutile ya monde de ténèbres ya ko dépenser ma mbongo à l'hôpital ya ko dépenser ma dépense et ma bé mbongo qui n'a pas qu'à boyer et ça n'intéresse mon côté na ma kamanza et ça n'intéresse mon côté na vie na yo ozo dépenser trop et donc kende na poste ya bandoki et bandoki ozo benda mbongo na yo ozo bébé sa dépense à ma bé ozo boy a mouté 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 na koi dépense na koi dépense ya ma bé na vie na ngai dépense à bandoki dépense à inutile na bobo ina ngai dépense inutile na vie na ngai na boy yango na boy yango na boy yango e ya mamboto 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 Eya mamboto moto e boy de passe na boy de passe na boy de passe na boy de passe na boy de passe de passe inutile ya monde ténèbre ya monde invisible ya bandoki ya monde invisible au nom de Jésus Christ ozo telema la projet nyoso ya kindoki o bazo bongisa pona yo projet mo ya monili ya monde ténèbre na quartier na vain avenue na lupango siko vandaka na kote bo tata kote bo mama oye ba to oye ba yango te azala muke mukolo ozo telemela ba projet na bango o ozo bongisa pona yo na bali ko telemela ba projet nyonso o bazo bongisa o na vie na ngai na bomo ina ngai eza na nguya bo kote na bebisi yango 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 na bebisi yango
vie nanga na yambisa mo moto na yambisa mo moto na yambisa mo moto na yambisa mo moto au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ bien aimé au nom qu'elle peut récupérer au sein la prière au sein récupérer nos abotons dans la vie nayo boto la nyoso boto la nyoso boto la nyoso oba boto la na vina na monde ténèbre mwana mwoso yo comprendre le biso na time pa na yesu na ko récupérer santé na ngai na ko récupérer vina ngai imoraje ko katana abarira dala ndenga yake pa na Jésus Christ a récupérer kiamo kende ko récupérer ba boto na vina yo ba boto la santé ba boto la vina yo Baboto la mbongo, baboto la musala, récupère yango. Na bandiko sala pie, na bandiko récupéré. Oh baboto la, beta maboko, banda ko récupéré, banda ko sala pie, la récupération. Oh baboto la, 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 na vina yo, na bandiko récupéré. Santé, vina ngai, bombo yangai, musala yangai. Oh baboto la. Oh baboto la, oh baboto la, oh baboto la, na récupéré, na récupéré, na récupéré, na récupéré, ça la prière, banda ko récupéré, vie na yo baboto la, bobo na yo baboto la, na ba, bozwi na yo, ça la prière, banda ko récupéré ngo, na bandi ko récupéré, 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 senga moto na za. Tokomi tu loko manasuka. Senga moto nanza. Mote pela. Na pela tete ya milale lo. Mote pela. Na vina yo. Mote pela. Ono pusa nizi tu sengi moto. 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 Mote pela nandaku nandai. Pelisa moto nandaku. Pelisa moto na usala. Pelisa moto na chambre. Na bilamba. Na cuisine. Na vina yo, na salon, mote pela, na boutina, nideta kalelo, mote pela, pelisa mat moto, mote nanzambe pela, na salon, na chambre, na bilamba, na basapatu, na cuisine, na banjungu, mote pela, na voiture na yo, na musala na yo, na bisiko zali, mote pela, mote pela, mote pela, mote pela, mote pela, mote pela, au nom de Jésus Christ, Zambalo la pambola yo. Zambalo la pambola yo, si kosa. Gamba victoire trois fois, kamo. Victoire, victoire, victoire. Zambalo la pambola bino. Bete la Jésus Christ, ma boko ma kasi. Et la sali bisobo l'âme. Na prière à ta kalelo. Zamba pambola yo. Nzamba pambola. Nzamba pambola mama Kalo, toujours présent. Nzamba pambola mama Fanny Mapasa. Nzamba pambola. Serge Tou. Nzamba pambola. Mama Nabiso. Jenny Sam Nakatia États-Unis. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola. Bino Nyonso. Serge Joyce, Serge Lissi. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola Serge Tou. Ndamba pambo la bino esika boza obazala ki balandi minene ya prière attaque ya midalelo vraiment ndamba pambo la bino bo partager bo aimer ndamba pambo la Saint Liliane ndamba pambo la bino ndamba pambo la Saint Jido ndamba pambo la bino ndamba bakisela bino mikolebele vraiment ndambe a pambo la bino ba onyo tozala ki connecté bazala ki boza présent chaque boutou, chaque matin, chaque midi, Nzamba pambo la bino. Nzambe a pambo la bino vraiment boza ebele. Nzamba pambo la bino. Nzamba bunde la bino bitumba. Yamolili. Nzamba parala fongo la nzela na bino. Journée malambe reste authentically. Na selo boko na nzamba. Tito koma pokwa. Nzamba kati ba hemorragie na bino. Na prière attaque alelo nzamba do confirmer nga a kati ba hemorragie ba tebele. Nzamba kati bemoraji ya bani na nzamba ebele. Vraiment nzamba pambola bino. Tokomi na suka. Bien aimé.
communiquer na biso ka moko pour la chaire parcelle église mère ndamba pambola bino service ndamba pambola yo communiquer moko kaka pour la chaire parcelle église mère bien me contribuer massivement que ça pour l'église mère. Église mère dans les yeux si ka ngote tozo munda munda kaka kaka contribution na yo pour ça wana ezo koma. Ezo koma to bandan to kokisi kuti inanete metoza na moi une somme ya bien nzambalo la kozanga te ko pambola biso to to luka $80,000 supposa lu pamwa pesa biso yango nzambalo la kozanga te ko pambola yo bien aimé contribuer pesa bible lobi la main qui donne c'est le seul qui reçoit ya ya kabela nzam pesa na musala nzam contribuer na musala na nzam nzambalo la kozanga te ko pambola yo pesa na ba action de grâce na ba dîme na offrande na ko pesa na, na ba dîme na yo nyoso na prière oyo ozo landa parce que si vous allez dans balo de salo makambe belé to ko lobango wa tenda balo de salo makambe belé na prière matin na prière midi na prière pokwa ya ya pesa za na souci ya ko semer dans balo la kozana te ko pambola yo soki yeso komi yela te to kutani lobby to zana mama na seminaire na église mais seminaire to lobby la sin la sorcellerie dans l'église to zo lobby la to zana sous jeune to bandaka ko lobby to zana 10 jours nzambalo la kozanga te ko pambola yo soutenir musala nzambe pesa na musala nzambe nzambalo la kozanga te ko pambola yo bye bye.